Merci na bino nionso bozui opportunite ya kolanda emission maboke kaka nde nalobaka eh, emission maboke emission maboke nde makambu eh, balobi emission moko bien charge ya ba emission maboke na KNB news na ye na plateau na ye bino invité moko spécial eh, nde balobaka toujours spécial ye oyo azali lebenie mikate naliaka ye mingi mais lelo sikoyo tomoni lebenie ya mutu. Bonjour les beignets mikate. Au revoir maman. Au revoir. Que vous êtes jolie. Oh. Dis-moi madame tote. Oh. Kasi naza mwa kasi. Biso ba biso biso to kutana na mutu faut ta crème maman ko fiancé. Ah. Kasi. Yo loba yango makasi hein. Oh. Bon yo kata même même nde naza loba. Oloba yango bien vraiment. Kasi ne parle pas les laisse. Eh. Kasi kaka ma papa pumbu kasi tendi. Wana français. Oh. Naza mwana classe faut nazala na fierté bato bayebaka nakenda kotanga. Outi classe? Oui. Ozwi combien lelo? Babana bana nazwa te mais nayebi ke nazwa. Oza oza kaka na assurance? Naka na assurance mpo naa na première maternelle na mata deuxième maternelle na crée troisième maternelle apres na crée sikoyo classe ya ofele. Allez ba fan ya maboke toza na papa le beni awa bozala toujours branche lelo tozo panza papa le beni tokoyeba parcours no? Bato ata baza mona bayebi ke bamosusu bayoki souci batali bayebi dernier fils de maître pai mangwauga yaya que ton homme réponse à pain ipema molimo ipema na kimia. Mais avant tout bana epai maître pai tobandaki nanu bamaboke ya bamike mike ya babalabala toza kosala bamaboke ya babalabala ti grand prêtre de mes filles d'Afrique maître pai mangwauga yaya azwa nga na 2004 ti lelo oyo mpe ake pa nzambi na nde natikali boye. Siko na moment oza ko oza ko ko evoluer wapi? Nga muku apesaka nga deja puissance. Osali groupe? Nga muku. Osali groupe? Fally azala na mouvement? Fally Ipupa tango bayambaka ye bazotuna ba question aza na omoni kosala mouvement il faut ozala na makambo mais nazanga muku naza bunda bunda ba PDG diyedi baza wana papa tosala baza kotia appui. Seke no okomi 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 près te ya kosala groupe? Nazanga muku. Oh. Donc oza ko debrouiller yo moko? Nazanga muku. Osala ba gag, osala biloko to ndenge nini? C'est ça, c'est ça, c'est ça. Eloko ya liboso osali après liwa ya ya maitre Mangwawu eza nini? Biloko eza ebele ekoti koti na ba internet eza Neti nini? eza ebele. Pesa ata mwa deux. Eza ebele eza ebele. Soki totanga yango awa papa Timothee aya aloba ta eza ebele. Oh. Pesa ata moko. Eloko moko osala gag moko osala oyebi ke epeli pe epeli epesa pe makambo. Ya musique. Hein? Gag ya musique, bene mikate musicien, musicien aza nyokola ba musicien ti esa sexy ba Karine Yama Aigle John asimbi Paris na 15e arrondissement bayebi tana otala mama e mama mama e mama mama e mama le bene mikate aye oye bobanda koluka bene aye soko papa aye bobanda koluka bene aye mwana classe aye bata potutu bata kosepela. Tonalite ya mon president que j'aime beaucoup Ladi Esobe ozwa yango wapi? Nani apesa yo idee wana? Tobotama tata moko, tobotama tata moko ti. Na ndeni? Maître Pai moto abuta femme na Esobi, nga mpe nabotami mpe Maître Pai. Kasi ye moto abanda makambo. Mais tata na biso Maître Pai. Oh. Tata abuta yo na bandeko na bokokana te. Tokokana na biso. Makasi. Siko moto moto azala na makambo na ye. Tata na biso Maître Pai. Tata kutu na biso sans souci mokengonga. Soki otali biso bien omona ke toza na makila ya Maître Pai mpe toza na makila ya sans souci. Ok jazz. Yoka sans souci bipendu mama na balaki ya na ntango ya dipendance ezalaki makambo eh, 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 eh. Sans souci. Tuta efayo na mesobe ozwa lambila nga mwa fufu lamba vema mbangu mbangu maina kabila pete na nga recruter ezali te ozali lokosele mwa mama no maledike mama no aliaka watikeli yo fufu te so ozwi nga ozwa fufu na pondu e naliaka yango te me isenga fu nalia wana papa Timothée bapesi ye fufu na pondu alia azali baliaka yango te ekomi sikoyo na butu bato bayibalala abayembela bango fufu na pondu e naliaka yango te itusenga fu nalia bapesi papa Timothée pondu na fufu. Ah star namoni na internet ozopela mikolo nini yango kaka mwana classe Oh bengo mwana classe ozonga bo mwana classe mwana classe yango nani mikate natuni mokolo na mwana classe yango nani oh mikate mikate yango esu nani mwana classe omoni banda ba théâtre ebanda ku na to babutu bamona tata moko ya mokolo boye na uniforme te. En plus naye mpona elongola bato oyo tu bazosala mabe, po toza kodekre masi, ozomona toza kodekre masi, po tant tovandi bo tozosala émotion ti na bapale baza kotala biso. Tosala émission, tosala émission. So moto apeke crise, babengaka yango émission. Loba kaka. Ntango toza kosala boye, ba PDG diyeri, papa social aza kotala biso na bana, mama David baza wana, mama Misa, papi abavo mpe na Paris baza kotala. So baria bayiba nanu bato oyo baza koloba nini, oza kocomprendre sikoyo? Comprendre. Ok, jazz tellement ozomona encore olekanga mayele, continue. Bato bato sikoyo baria batala toza koloba ni nini, fo toyeba na loba nini mpona nabakisa un plus na bongo vere ya moto ya bato oyo baza kotala biso. Yango ke mwana classe ayi na kai na ye na biki. Mpona kotia encosiment. Sikoyo bato yango olobi wana, banani yango? Banani oyo baosala mosala kitoko te? Banani? Ngai natanga koma motu te. Oh, oyeba. Mais bino mo ntango butaka bango boyibaka ti, ntango butaka bango boyibaka. Papi Kongola benga na poto, ayebisi nga: mais pourquoi bacodeme baza kosalaka babêtises yana? Bato mosusu oyo otali bango na poto boye, papi abava atindi bana golala. Yango nalingi natuna question moko. Je me rappelle une fois, tozalaki na ndako, totala bathéâtre na biso ya awa, tozalaki na bana mike, mais babiloko oyo ebimaki na théâtre na mwana même akoki kosupporter te. Tokotie mbangu na chambre, mais ezalaki deya trop tard. Mwana deya yoki, mwana atire na générique. Parce que okopesa bato ya bongo conseil pour ya conseil nini? Opesa bango conseil nini? Omoni mama. Po yo mpo oza na kati ya monde ya art, olandaka mpe babiloko yango, bagénérique yango ebetamaka, oyebi. Ngai d'avance nasepeli na question na yo wana otuni ngai. Esali ngai sentiment eloko oyo bato ya potu to bato ya Congo démocratique partout dans le monde te baza kopuye mpe baza kocomprendre ngai rebene bityebi ana souci. Po même Bible eza olobake eloko oyo basala eyi te kosala moninga te. So ngai na olinga mwana na ngai ayuka makambo mabi te, nde nini alinga mwana moninga ayuka makambo mabi? Donc napesa bango conseil, batika kosekisa bato. Eza te ke faut babêtises. Ngade ngade aussi grand prêtre asala bêtise te. Masekisa bato, asuwisa bato. Masasi, papa na biso Masasi, so atiaka elongo, atiaka virgule na ye na elongo kaka virgule, moto aza koseka. Bamaître epai mangwa asala bêtise te. Mais pourquoi lelo oyo motu mpo osekisa bato, il faut osala bêtise? Ta makambo mpe bêtise yango ezotikala bana na mutu. Bana baza kobeba. Ekomi na bango lokwa bonjour tantine, abeti yango tantine. Bana baza kobeba, bana baza kobeba. Avenir, direction, balabala ya bana na biso to ya bana ya baninga, tobongisa yango ndeni? Vraiment, mpo na yo conseiller bango batika? Mais faut otika so ozangi. Mais na mutu moko oyebi, aloba alobi non, moto ya moto azalaka na ndenge na ye. Ngai na ye na bêtise na monde ya art, est ce que eloko wana? Nalobi omoni kotala ta mpo oloba eloko moko boye, soki oza motu vraiment ke otanga classe, po kodemi eza mosala mpe ya bato ya mayele. Soki oza na mayele na motu na yo te, nayebi te, moto oyo atanga classe ayebi eloko akoloba na eloko akoloba te. Ngai nayokaka na souci mpo ntango bato batalaka biso, batalaka biso na famille mobimba. Karine Nyama tie David biso mozinga avandi bana na ye na Paris, bapapi Kongolo bavandi ti famille mobimba, tout carré ide bavandi famille baza kotala ngai. Siko balinga apa nde na kosekisa bango, il faut bazwa leçon na oyo ngai na kosala. Pourquoi naloba bêtise? Mokolo mokili akoya un jour, atuna bato natiaka na mokili na ye osalaka nini? Yo soki osala nini? Moi, maternelle, lundi matin, les pas les laisse. Vraiment, eza kaka ambiance ya émission. Balobi lelo nde makambo. Tozozwa mwa extrait moko ya mokie mpo ye alobi aloba bêtise te, azosekisa bato, aloba bêtise te. Toyoka yango nanu na mwa extrait oyo ya mokie, si réellement aloba bêtise te, masekisaka bato. Ah, ngai batata, bamama, bandoki nde ozamona nga awa, naza na santizwa bandiku. Ngai lelo oyo nalia napesa concert. Conseil wana kopesa yango na bamama. Bamama, ntango boza kobima, fo oyibaka elateli nini kolatela na miso ya bato. Mama moko boye abimaki mbangu mbangu, abimaki vite vite. Mama wana tozobela mutuka na re. Bato tu bakoti na motuka, ye place ezalaki te. Tata moko azalaki na coin kota motuka, ayebisi mama wana: "Mama, lokola ngai naza mwana mobali, ngai na préféré yo okota na kati, ngai nadiembila." Mama wana alobi: "Te, ah papa, oza kobangela ngai. Biso kutu tumesana deja kudiembila. Ngai nabandi kudiembila banda na 11 ya libuma mama ya ngai." Oh, toza kotala mama wana, mais mama aza liboma te. Bayebisi ye avanda na kati, aza kowela kudiembila. Chauffeur ayebisi mama: "Mama, yuka mwana mobali ndenge ayebisi ye oke kikota na kati, ye atelema libanda." "O papa, oza kobangela ngai te. Mema na mutuka, ngai na mesana kudiembila." Chauffeur alobi: "Ok, jazz, ngai namemaka mutuka mbangu telema. Oza kowela kudiembila, diembila na ye." Chauffeur amemaka mutuka te, abandi komema mutuka. Bu, toza kokende, toza kokende, toza kokende, toza kokende, bu, toza kokende, toza kokende, pui, toza kokende. Kokoma, tokomi kaka na Limete. Bino oyebi Limete nde ezalaka banzite, mopepe lokola mpe Fati Beton, mokonzi ya mboka, ata osala biso bapelouse. Mopepe wana eye ekangi mama wana liputa. Mama epumbwaka te po epumbwe. Bayaka te, baza kobelela: "E mama oyo alati caleçon ya madofolo." Utala mama basila soni, asimbi na caleçon, ayebisi bango: "Yi oyo eza ya kosalela mosala ya kobimela na tiki na pale." Eza eloko esi ekipaka ya kobimela to ya mosala. Bandeko, nakopesa conseil na batata oyo bamelaka kwiti. Kwiti eza mabi. Tata moko banda abutama na na voyage te, akenda ata Bakongo te. Azalaki musicien, abaka kobeta musique ya bale. Tata wana, Nzambe asali ye grâce, azwi politufi. Politufi aye kozwa ye samedi, ayebisi ye: "Samedi na komema ye na Potu." Papa wana, nkombo ya Potu epesi ye kizunguzungu. Abandi komela gene, abandi komela gene, abandi komela gene, abandi komela gene. Samedi ekokaka te, ekoki. Producteur aye ozwa ye, atie ye na mutuka. Papa wana na se ya kwiti, aza kati ya mutuka kola avion, aza kosepela, aza kosepela, aza kosepela, aza kosepela. Nzoka bamemi ye na kati hotel, alala na kati hotel. Bongo lobi nango bazwa ya vie. Tata ya kokita, bazokita na kati hotel na kwiti oyo azalaki nango. Amoni producteur aza sula na baningani baproducteur. Tata wana akoti na chambre moko ya kati hotel, akangi porte, azwi tiombo, aza kobenga bana: "Alo, nasi nasi ye, tokomi kaka sikoyo, ngai nakrimi deja." Nzuka nzuka akrimi na kati hotel. Bandeko na ngai, kwiti eza mabe. Kwiti eza eloko ntango oza komela yango, faut oyiba ndenge esalaka. Merci beaucoup na bandeko tu baza kotala ngai. Lebene bitebite makomikre, mwana maternete, mwana classe. Boza kokamwa mpo nazongo classe. Classe eza ofele ya wana. Nazongo classe, naza na maternete. Na maternete naza kosepela mpo ata na suivi na nga 10 fois, bakobeta nga te. Bazozwa nga mwana moke, baza kolengela nga, tozolia babambo. Madame na biso alobi ke nazwi, nazwi nanu te. Zwi na kozwa, zwi na komata, nakoyeba ke nazwi, parce que bapoint wana eza ya mwana oyo alobaka fiancé. Merci beaucoup. Aïe, balobi esali plaisir na cordon na nga que j'aime beaucoup. Balobi mon cordon, hein, aza ye moko na ndenge mabe te, epesa zuwa te, hein. Balobi Mukendi, balobi Jimmy Mukendi, mon cordon que j'aime beaucoup, hein. Balobi esali yo plaisir makasi bisika ozali. Bafani balobi réellement, vraiment aosekisa, mais aobeta babiloko wana te, baminga mosusu babeta. Omonaka napesi conseil. Oui. Mama aza olinga obima. Ozosekisa, mais vraiment nasepeli, hein. Merci beaucoup. Osekisi na yo, mais quand même ocommuniquer bato eloko moko. Etikaka na motu. Mais lelo toomona bagag ekomi kaka moto abeti, asekisi kaka boye, mais osentir te sens eloko eza te. Gag yango finalement eza na ndenge nini? Mais quand même esekisi nango bato, mais leçon morale epesi te. Mais quand même namoni obeti yango, obwaki na leçon. Vraiment nasepeli mpo na yango. Merci beaucoup. Sikoyo na moment oyo ozoprépare nini osala? Naza préparé ndombolo. Ndombolo eza mama na mobanga ya pièce. Omoni, nazonga mwa moke. Mama, nde olobi ke osepeli parce que navanda mpe na bapro. Ozamona kovanda na maître pa, c'est pas donné à n'importe qui, hein. Maître pa azalaki pro. Tovandi na bawili mambu. Wili mambu lelo aza na Londres wana. C'est-à-dire que tozalaki na humidité. Omoni, motu alingaka azwa eloko. Yo loba français makasi ya na omona. Mais naamona classe. Mona classe. Naamona classe. Motu alingaka azwa eloko, faut azala na humidité. Même mpo okende epa papa Timote alataka machine, il faut ozala na humidité. Donc omikritisani, omibukani lokola motu. Oza vraiment respect mpo ntango okoti kaka na plateau na biso: "Bonjour papa Timote, mwana classe ya solo." Nde wana opesi na zaka. Tombe nakenda. Le grand caméraman. Oh là là, Zaka, c'est super, les enfants, ok. Napesi au devoir na nakenda ngai. Tozo préparer. Tozo préparer ndombolo eza mobange na pièce tozwa wana ba célèbre. Célèbre aza moto oyo alonganga souci ya pulupulu. Souci ya pulupulu, pulupulu azalaki ndeko oyo tozalaka na ye ntango nyonso. Mais kozala na célèbre naza mwana ke souci ya pulupulu elonganga na motu. Bakozwa ndombolo. Ndombolo eza soutenir par Papi ya Bravo. C'est le moment aza mwana ya Paris, basangisi ba makambo na Papi Congo le portefeuille. Donc naza ko préparer yango. Question oyo nalingi natuna yo, hein, depuis Lyon, apo maneno. Ah, po maneno. Apo maneno. Bazalaka na le fils Mata. Aha. Ok. Apo maneno, moto abi natuna question oyo. Nde toyambi yo déjà boye mwana ya pai, totuna groupe mouvement epanzana to ndeni. Moto moto akenda na coin na ye to ndeni. Mouvement eza ntango ozomona esobe fama na ozomona mouvement, ozomona mama Gabriel, ozomona mouvement, ozomona Ebakata Vimbo, ozomona biso, biso nde mouvement. Bakobeta sifflet, prrr, nouvelle élément de mettre pas tout. Bozongi. Ya moto moto akoma ya ba occupation na ye. Esprit ya potuti. Soki poto oke leo na kokutala apo maneno okuta ye te. Leo na kokutala le fils Mata, motu to ata kayu. Kayu. Donc toza na esprit ya kayu. Sikoyo bayebisi ngai yo oza nzamba barando. Babi rancune nde komona mboka. Pwani. To bato balingaka nde vérité te. Prophète Konde Paul Dominique liloba na Nzambe alobi bozongisa moto tu na nzela. En fait biso prophète Konde enseignaka bato te ke oza rancune. Mais mabe benga yango mabe malamu, tika yango malamu. Ah babi yo loba vérité te mais yo potaka nde bato buzoba balobi eh nga kutu na bi te bokosele makambo totuna ye nano yango na ye moko aloba. Mwana bato ya moke boye ozala rancune na nani? Mwana ya moke. En plus na na première maternité. Siko babi yo bakote wana obeta fond. Bakote wana owuta wana oleka wana babi yo obetaka kaka fo eza ya solo mais kaka mpe koéclaircir biso omoni émission maboki hein eza émission moko ya bavérité trop hein tokotaka na mo bakati moko boye. Oyo bato oyo bayuka ngai motema mabibi eza bato oyo bayebi ka maître pa apesa ye pouvoir. Pouvoir nde apesa. Mais naza na pouvoir. Nga nakopesa mpe pouvoir oza wana ozwi pouvoir. Non merci. Hein? Naboyi. Nasala yango sikoyo. Te. Maître pa apesa ngai pouvoir parce que nazalaki dernier fils. Mwana ya suka. Bino moko bamama mpe boloba yango mwana ya suka aliaka mingi, mwana oyo mpe atendamaka mingi azwaka mpe mingi. Humilité. Humilité. Hein? Yango moni epesa bamosusu vercuite, epesa bango but fort. Siko star nini asepelisako makasi na moment oyo? Nati otala ba télé, otala ba nini, star nini apesako sentiment ya matisa boulot. Otali mpe obi te, ao bose nga mpe faut na matisa boulot donc nakoma. Baza ebele hein. Neti nani? Célèbre. Célèbre atango ntango aza bose naza yoka diki diki. Esobe fama non. Kosala zie te ya grand. Oh, bosololaka bosolola na phénomène. Tata na ye maître ngai bino botiaka bato na barancune. Tata na ye tata na ye maître pai. Ngai mpe tata na ngai maître pai. Sikoyo bana ya tata moko bawela nini? Kai mpo na yoki mo ba flash moko boye yango nalobi. Tata na ngai maître pai. Balobi oyo okoma ko chrétien ya phénomène esobe mon président que j'aime beaucoup okoma ko chrétien ye na bandenge moko nde nabi eh totune non. Wana ayebi ke ntango aza amona ngai boye aza ayoka santisme ayebi ah lebele bice bice mwana suka donc kende kende. Apesako mpe ba bonne chance kende kende. Po na préparaki te yango amona escret ya film oyo tosalaki ke maître pa esobe fama no ngai lebele bice bice makomi ke bato batia yango bato bato batia koganga ndengisa Paris ndengisa poto mbimba. Ah bon? Oui. Donc bosala mpe babiloko na phénomène mon président. Bato na bandiku ndiku na ndiku na ndiku na ye. Lokola papa Timothée na Zaka. Na Zaka. Le grand caméraman. Makati papa Timothée aleki Zaka na santé, mais Zaka pe akana na malembe malembe akanga na santé. Omandi baza te. Bayukana. Ah oui, merci na bino nyonso bolandi émission oyo. Question esuka. Makambu. Question oyo vraiment za clair loba vérité. Nani olingaka te na monde ya art? Kobombela biso te po bafani bayeba, oyebi bafani bayebaka makambo ebele ya koleka na bino moko. Bafani bazalaka basala ba recherche moyo makasi. Seke bango bayebi. Nani olingaka te na monde ya art? Po deya batangela nga deya mo bakombo mo boye mais yo mo oloba ngo kaka isa mo. Omoni moto ayebi ke akufa. Il faut dire moto nyonso. Po toya baleki nzela ti. Donc olingi oloba nini? Moto nayebi ke akufa, ifalinga bato nyonso. So oyebi ke okufa te, ale banda sikoyo opona bato po yo otikala na mokili. C'est que yo olingaka bato nyonso. Moto nyonso aza Oyebi kopema. kokufa. Bible eza loba ke moto to aza kopema akumisa Nzambe. Sikoyo eloko aza kopema, ngai nasepela nde point. Mais kuna toyoka bakomba ba rancune, oh bayokanaka te na kingani, oh bayokanaka te. Te. Awa bolingaka bato nyonso. C'est que olingaka na bango nana yo. Mwana prophète ko Nzambe kuta alinga monguna na Satana oyo bato baza kokende. Nazikisi ye, nabomi ye, Satana grâce ka bikauke. Moto akozikisa Satana aza na Nzambe. Mais pourquoi Nzambe akotika Satana aza ti lelo? Po Satan fo azala kaka po yo ntango yo kobonga ayibaka ah, te amwana Nzambe. Oui. Vraiment merci beaucoup, merci na bino nyonso bolandi émission Maboke Papa le Bénier mikate ya moto. Balobi mikate ya moto. Mwana classe. Mwana classe, mwana Amataka te, maternelle. adubaka pe te, natikaka na maternelle. Ye azalaka kaka wana atikala na maternelle, amataka te, akitaka te. Merci mingi na bino nyonso bozwi opportunité ya kolanda émission oyo. Est-ce que okopesa 2 ou 3 personnes ba mbote po toshete? Na opesa mbote na Papi Kongolo, le portefeuille. Bijou Muzinga aza mwana Paris, aza moninga yo mwasi, aza koyimba ba nzembo bien. Bijou Muzinga, Bijou Muzinga. ba mbote esika ozali. Aza koyemba ba nzembo bien. So oyoki nzembo na ye, ata olobaka langue te, okoloba langue. So olobi langue ya bien te, ata mama langue okoloba. Bijou Muzinga. Bob Chasse pembe ya ngoto bato tu basoutenaka ngai libene bitebitebi bana ya Paris. PDG Dieri pe atia misu na émission eza kitoko, papa social. Hein, il faut sur na PDG Dieri. Bosangani, PDG papa Dieri. Timothée, bokre bomoni PDG Dieri. Azwi elongi na ye atia awa. Tobongi. Ok, merci mingi mpona émission Maboke. J'espère que esali bino ba plaisir ebele bisika bozali, eningisi bino na bandaku. Balobi bozape te, bozala toujours awa na émission Maboke na KNB News. Je salue Achitophène Manianga, bambote siko za de gros bisous mon cher que j'aime beaucoup. Je salue aussi, hein, je salue aussi balobi moyembi ya solo liziba ya mayo ekaukaka te, hein, Eunice Manianga, bambote siko ozali. Napesi bato nyonso balandi biso bambote bisika bozali, ba gros bisous, bo partager, bo aimer KNB Mais News napesi Maboke. numéro te, hein. Eh, pesa, Napesi eh. numéro te. Eh, olinga okangisanga na suki émission, pesa kaka. Fa, ata soki naza na tiombu te, po kasi koyo naza na tiombu te, nga natia ata numéro ya kati ya lecteur. Eh, tia yango kasi. Prise. 243. Plus, bato bayokanisa prise. Prise, prise. Plus, Prise, deux cent. oh, ata Ya. ya Croix Rouge, ata ya Croix catholique, ata ya Croix kaka. Eh, plus. Prise, deux, plus 243, 90, 47, 28, 359. Prise 243, 90, 47, 28, 359. Oyo nyonso asepelaka na libene bitebitebe makomike soko papa mama maternette abenga ngai na numéro wana mpona ba concert. So okobenga ngai mpona mata Mpona classe. ba conseil, eh. Nakomata te. Nabosani Patrick Tshisekedi. Patrick Tshisekedi, Patrick bambote Tshisekedi. siko ozali. Avant tosilisa émission, toshite, nabosanaki vraiment question oyo. En tout cas, question oyo soki napozaka yango te, ata apo maneno na liwa nga sepela na nga te. Tomoni awa obetika lisolo ya président Phénomène Esobe. Ebongo papa Lage. Yo, Pona natuni yo yo, question otuni moko nga, awa. otuni nga mwana, biso toza bana maître pai. Ngai nabimeli epai maître pai. Eh, toyebi. Esobe fanga nami awuta epai maître pai. Moto abuta ye maître pai. Tata kutu na biso sans souci mokengonga. Ozomona? Neti ye nayebi te to tata na ye nani, to famille na ye nani. Ah, tika oloba boye okimisa nga, ah. Mais yo otuni ngai, otuni nga caution. Zela no, soki Ata apo manene ata ya biso na lien ayebi ke otuni nga caution. Fama nomi tata ayi maître pai. Ngai tata na ngai maître pai. So alaka tuna ye, tuna ye mosusu. Quand même oyebi kombo wana? Mais yo otanga kombo ti. Yo otanga kombo. Yo oyebi ete? Ah, mama nayebi ya. Yo otanga kombo ya ke omoni biso na classe tokanga makambo. Na bourrique. Na moto ya mayele. Nde babenga na fiancé na bourrique. Tango olobi kambo, fo nakanga mbala moko. Zela non, hein, président, tolingi toshite na biso mais toke malembe, hein, ya pa mikate. Yo na oyoka tata na TV te. Kombo ya papa Lage. Na ba tonalité na bino pe kaka. Pona yebi bwa misato. Na yebi te so ba Nga misato na ba bima. osepela, nga na osepela. Obengi ye. Ah. Obengi ye, obengi ngai. Otuli nga sikoyo mpe otuli ngai mpe otuli ye tata na yo nani? Te ah bon nayebi bino boza bana tata moko mais quand même euh, toza na Congo biso nso toza famille. Seke asepela na famille na biso. Eh. Akasi. Ah, yango alanda bino. Ah, seke asepela na famille na biso. Sikoyo yo oyebi ye te? Ah, yo ozo otangela ngai nkombo nayoki yango awa. Ala eh oyebi ye te? Oyoki yango kaka awa epai na ngai. Aza moto ya maboke. Eh, oyambi nga mpe na liboke. Aza moto ya maboke, azwaka tonalité mpe kaka même tonalité ya président Esobe. Ok, jazz nayebi ye ko yo otanga nkombo na ye, nayebi ye kasi. Ah, nde soki natangi nkombo na ye boye nde oyebi ye. Ok. Mais liboso oyebaki ye te? Ah, bato baza ebele ti. Oyebi elekela nga eh. Ah, mokili eza monene, eh. Nzambe ayima, Nzambe ye moko kutu bato mosusu na mokili akoma kobosana bango Nzambe. Oh. Bongo yo mutu. Ah, mokili eza monene. Voilà, voilà, question oyo vraiment j'espère que esali plaisir na cordon na nga Jimmy Mukendi. Balobi question tobosanaki yango tozongeli yango lisusu tala kaka. Eh, babi bayebi président Lague te bon, nga nayebi te ye nda bayebi ye te bon. Eh, na ndenge mabe te quoi. Merci mingi na bino nyonso, à la prochaine. Bye.